Nako kitana héritier na aéroport ya Belgique boye batu bayende batombola ndeken héritier akamanga mutu na bini samboko mekeni ndeze époque na yi. Gossip DRC News avec Jazz Kavumu. Nga eloko moko na sepeli nango. Makambo ekomeli Kofi, il fallait que normalement comme la Kofi pour Kofi aza poids lourd azo peser aza icône. Je pense ndenge komeli Kofi boye bako soulever moi défi à makambo anesi la po omoni ne bakanga Kofi ne ba mema Kofi ndenge ba garçon na ba ko kanganga nti nyama ka ne ba memi Kofi rongo. Gossip DRC News avec Jazz Kavumu. Ana annoncé au que fallait son budget privé mais na lobby boye masolo ezali oh tozana nous permis à rolobela te po tozobo yande jalousie ki mutema mabe batela na aja fali makambo boye yango zotala ke no biso ba ken pia na tozo se réserver. Pour Mikolo Babenganga papa sous les cas, vous comprenez? Donc il n'a se réservé pour. Il y a le baiser belé, mais tout le monde a sorti le lobby, tout le bâtiment, moi 20% ma photo loba. Jalousie au côté, barotier la biso ba poison na ba micro, batindio qui osana ken émission mais batie micro, batie poison. Gossip DRC News avec Jazz Kavumu. Fais ce qui a porté baya a na plainte. Azana raison. Ngai garçon oyo ana filmé Kofi o balakisa ki wana lati veste. Garçon na ya ko kanganga awa azana document bakoma kombo nanga ezate. Na bandeko na ba vie na biso ba colonel ya bakansi tepe awa ba pegisa ba bi me koma yo oyo kanga mutu. Papier ozana ngweza kombo mutu wana teza kombo mutu mususu. Balobi petit soki la yela biso na carte électeur na natindi mutu azolinga carte électeur na pale ba ye nango boye. Kombo wana eza yete. Obi ba ya ne loko basala. Ba benga batunini soki ba benga kuna. Et comme il est solo, il y a coopération. Pour le colonel, il va libérer un kendi. On a ce Kofi vraiment à récupérer vraiment. En tout cas, merci Seigneur. Merci Seigneur. Donc 1000 fois de plus, il y a merci Seigneur. Gossip DRC News avec Jazz Kavumu. Parce que moi, on a battu une non-ça, moi, on a respect. Batindi qui est, moi, on a battu. Et quand il fallait tirer les bisous. Tika to indicateur innocent to la tiseber innocent qui ndaba no manquer fallait kasi bopesi pe innocent ngope ba lupembati siko na minute comme soki ba cité fali au lieu ba cité siko orchestre na bino et comme bato ba comme orchestre innocent orchestre moko répéter na bovan. Gossip DRC News avec Jazz Kavumu. Ngana Karine to tika lo za na problème te Karine bazala na problème na pacho wala kela bango ke soki vole ane komi lo baya za chef coutumier te to mona pe ba refula bango ngala nda Karine ava ba voyager bibi kapinga yamba aloba na la team ya wata ken pia na pacho refi ba considérer bango neti papier hygiénique siko wana peno yebisanga ke mutabenga lobi valeur na ngeza neti ya papier hygiénique. Gossip DRC News avec Jazz Kavumu. Chaba alobi ndenge nini wana Falika ka molai wane zanzembo yemba makala avabiso to botama. Voilà la famille, on parle plus tôt, on vieillit, le savoir ne ment pas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News avec Jazz Kavumu. Hein? On parle plus trop. Presse en ligne, avec intelligence, avec sagesse, tout ça, pas trop de polémique. Ce qui on mélange pas les torsons et les serviettes. Hein? Non, les serviettes, on ne dépend pas des torsons. Gossip DRC News avec Jazz Kavumu. De belles interviews, de belles collaborations, de belles images. Parole de Fabregas. Appelez-moi The Game. Gossip DRC News. Les boss, ah. Voilà, merci. Bonjour, on a battu tout babeti libakuna on a biso siko on a Gossip DRC News. Chez nous ils allaient na makambo puis chez nous ça sera vraiment makambo. Un grand merci na ba fanatique na biso ba abonné na biso vraiment ba sepela na musalo tout ça lara ba encourager biso ba message na bino vraiment ça lara très bien. Il faut annoncer non inviter la na zana lelo avant de remercier bateau vraiment balinga biso. Lelo naza bongo na ken piana makizembe plutôt pas c'est-à-dire que boye biso to kutani ezala vraiment tout flamme vraiment lelo na rolinga to solo la vraiment aux actualité beaucoup plus na remercier Kokolo ma lumière d'Allemagne et puis na bosanité dada ulungu na Suisse wana na benga maman sociale et puis à Nadine Ekila na Bruxelles wana moi si a pembe moi za na bozui. Encore merci aussi à Megra Mangwa mon ami de longue date vraiment bonjour Ken Piana. Ouais bonjour. Bonne santé. Santé pepele. Omoni mutu soko yambi mutu omoni mutu azane na gentillesse moko boye elagisi ke non makambo tout eza marche. Ozo comprendre donc surtout ba biso ba fimbu na fimbu ba makambo toujours ezalaka bien. Po biso ba leader to soutenir baza pena na actualité.
biso eza teke leader oyo tosoutenaka eza teke leader mo boye nalati kasa moto te biso beta musique yemba nde zwa production mema bamusicien batourne biso toa bongo biso tolingi bamusicien baya kolakisa biso babilamba te ozo comprendre. Voilà. Waso betane mema bamusicien tourne c'est que tu comprends que ça fali pour pas mais lelo victime ça ko fonctionner ne ils ont fonctionné très bien. Bino bochaki mbangati bochaki malobo boche makelele trop fali wana ocho sala badona ba este fimo boye ba violaki kota ba este kuna fali apesi famille na $150,000 mbongo ba leader ebele ba luka basomba ta bandaku ata na ba bova na ba pale na basima ba pale du peuple tout ça mais fali azumbongo wana kabeli yango fimo boye ba violaki na este asali badona bamboka ebele azwi babiloko asombi conteneur na biloko azotika na ba hôpital tout ça. Ouais, ils demandent bien mais lelo ba tebele ba comment. Après si pe nazo expliquer bino que non ba surprise ezali pe. Ya biloko msusu ezana nous permis ya lobela te. Ba biloko pe na ba star ba somba ka ke star olingyo déplacer ke boye okena biloko na yo ba biloko pe ezali o to réserver kaka lisolo. Non, lisolo mpe zo beta tellement trop ba babi ke fali pour pas il paraît à son jet privé na ebite lo wana na ken pe. Te zela siko ozomona nga lobi est-ce que nga na lobby fali à son jet privé? Yo lobby te ngane na lobby o nazo yoka izo loba o ya minga ngana annoncer o te ke fali son budget privé mais na lobby boye masolo ezali o tozana nous permis ya kolobela te po tozobo ya nde jalousie ki mutema mabe botela na aja fali makambo boye yango zotala ke non biso ba ken pia na tozo se réserver po mikolo ba benga papa sous le kauka vous comprendre donc na se réserver po ya lobeze belé mais to mona soki to lobi to loba ta moi 20% makambo il faut to loba jalousie kokota ba kotiela biso ba poison na ba micro ba tindo ki osana ken émission mais ba tie micro ba tie poison c'est un peu micro moronga na lobi lobi so ba to kufa biso zela ba corrompre na ba taximen ke ndenge ba okende wana salaka accident na mupanzi ken place afandi yango so mona to boya koloba babilo mususu. Voilà, mais quel peine alors tu bêtis solo fali pour pas nasser que ça le solo moro musical mais na rolling vraiment tu bêtes le solo ya Koffi Olomide comment la arrestation ya Koffi Olomide ça là qui on non et ça là nga vraiment bien té et ça là nga vraiment bien té moni Koffi Olomide za icon mais nga eloko moko na sepeli nango makambo ekomeli Koffi il fallait qui normalement comme la Koffi pour Koffi aza poids lourd azo peser aza icon. Je pense que comme les Koffi boye, bako soulever moi défi à makambouane si la po. Moni ne ba kanga Koffi ne ba mema Koffi. Nenga ba garçon na ba ko kanga nti nyamaka ne ba memi Koffi wongo. Siko yanga ta na tie makelele ba autorité ba tia kango kate. Siko ba kangi Koffi ba maltraiter ndenge ba maltraiter ken piana. Osomona terre ba image et panzani na Facebook bouffe et panzani na YouTube mbala moko zo santé que non. Ba autorité bazimba la moko solution. Koffi Olomide ba bimisa na seconde pour vidéo wana ezalaki déjà image ya mboka na biso etekama na ndenga mabe. Nga plaisir na ngezaka ke non. Biso bakanga biso basala biso ba biloko basalaki Koffi. Ezala le canet c'est normal tandis que ba biso ba ken tozape ba star minene batu balanda biso na ba Afrique na ba Europe na ba États-Unis partout na ba Océanie na ba Australie. Vous comprenez? Donc, ngande naza boye pour l'équipe ba musicien belé pe amso na ba succès na ko kende pe amso lelo poto na déplique to kiti France boyeba batu ba ya mbane ken ebele ko le kamso déplique. Ah bon? Na ko kitana héritier na aéroport ya Belgique boye batu ba yende ba tombola nde ken héritier akama nga mutu na bini samboko mais ken ndeze époque na yi. Vous comprenez? Mais na mboka na biso moko mona ba yeba kangi yo bazotombolo likolo ba maltraiter yo. Ata image yango koti na internet balobela kango te bomona ba image bandeko na biso ba bureau de bakanganga kraka na lo mboa bazokende nanga bakutana isuna jires batie kraka bazokende nanga bino kaka batu bosimba miko bo encourager kango bosali yango be émission ebele mais ya Koffi est-ce que bozoko ko sala commentaire pour même na lobi boye est-ce que boko ko sala commentaire
bino yanga bosepelaka te ah ken azwi bobimisa ken eskoke mutu mbongo nga depuis na botama na eskoka na mutu mbongo te siko ya Kofi bosala ba émission critique o bosalela ba critique bosalaka pona nga bosalela ngo Kofi totala soki internet etika la vie te bo Kofi abanda ko kangisa na yo mutu lobaki na monter na kolosite osoma bande comme bowebi Kofi aza puissant yango bomoni bokomi te ezalaka te bokomi ma Kofi bongo te mais yanga ezalaki keno ken alekisi ken ipe boye OK Buzoba non mais ken wana peut-être au talaki ba image bien te ngala na émission peut-être bato baza pour arrestation Kofi Olomide nazana ba image wana na talaki yo sepeli nde bakangi Kofi bato basepeli bazali bato pe basepeli te bazali yo sepeli na oyela Kofi bato basepeli bazali ba o basepeli te bazali te ngalobi yo salaki émission moko boyi ngai na boyi te nabi nazana ba image ozana mwana muke otanga ntiki na yo ba beto ba fimbu oya risque vino ebebi pamba Kofi aza icône image ekotaki na internet eza image ya mabe na ba niveau ba Kofi te na ba niveau ya Kofi te tala bajwa ngo pe bazala na chance falaki makamba boye pe na baya na ngo pe ne pa wera bolinga bo comprendre ba puissance ba maître ninja ya ba Janjiko tala batu balinga babuka na bambanga mais Kofi para na ba maître waneza makambo ekutanaki Kofi abimi na moi azoye bate makambo bongo ekoya you can see ne bayaka na pena ko mema mutu avec procédure. Voilà, mais le comment on a peut-être Kofi Olomide apporté bango plainte et ça Lionel. Bon, nga za justice te na l'état te na zape avocat Kofi te. Samba de joko ko peke bibe ko pese na raboisi. Kofi so ki apporté baya ya na plainte azana raison. Ngai garçon oyo wana filmer Kofi o balakisa ki wana la TVST. Garçon na ya ko kanganga awa azana document bakoma kombo na nga ezate. Na bandeko na ba vie na biso ba colonel ya bakansite pe awa bapekisa babi me koma yo oyokanga mutu papier ozana ngweza kombo mutu wana te za kombo mutu mususu balobi petit soki yela biso na carte électeur na natindi mutu azolinga carte électeur na pale baye nango boye kombo wana eza yete obi baya ya neloko basala babenga batu nini soki babenga kuna ekomi lisolo ya coopération po ba colonel ba libérer nga na kende. Nga soki Kofi vraiment à récupérer na bango vraiment en tout cas merci Seigneur. Merci Seigneur. Donc 1000 fois de plus il y a merci Seigneur. Voilà, mais quel pena lelo comme on a il faut yeba ngo ke yo zande ko na biso za master na biso. Wala muto akanga kiyo. Oza master na biso. Obebisa carrière ya ndeko na junior wendo. Omona te junior wendo ba biso boto boya ko sele promotion pona yo. Pona yo baby sa carrière ya ndeko na junior wendo. Mais oui, ole yo ndeko junior wendo soko ki likambo ya chroniqueur, yo nde signala ka biso ken zala moi ke nge boy. Do yo zo ya wana oko saka batu neti il faut ça l'interview na junior wendo. Na sima junior wendo nde okanga batu. Awa sikoyo biloko nyoso liaka yebaka ngo ke biloko mususu pe mutambo ezala na kati. Siko olie siko Kofi. Voilà, beaucoup de Ken Piana. Oliaka na yo ba Ken Piana, oliaka na yo ba Gloria, oliaka na yo ba Pacho. Siko olie loko eza na ndobo na kati, kombo nango Kofi. Okosanza yango. Voilà. Ken Piana, obeti sola ba Gloria, ba Ken Piana, ba Pacho. Mais le loko mona la fois passée zaki Gloria Olangi à côté qui parquet. Le lot mon humour de la presse. Il paraît-il na dossier na ba beti kali Ken Piana. Kasinga yo nazanga na libre. Na dossier yango bino boloba ketikali Ken Piana. Est-ce que bino bomituna kate ke Ken Piana pa ko kangisa pe batongo te? Te mababi paraît bino. Te yebisanga sikonga na capacité te ya bato bafundanga arbitrairement bongo. Nazala nde mutema malamu. Boyo ba saloka mabe yo mosala rabola. Nazala nde mutema malamu. Nga bakanganga na kenda ko samba boy. Kenda ko samba boy pe na tu na pe ba magistrat. Donc ndeza boye na greffe on a lati soki na tangi kombo nango na micro c'est que boyo bokanga ngai. Comment ça fait-il? Ba ko samba msuto okendo samba. Soki mutu mususu amipesi kombo ya auzi o ndaku toyebi babenga na anglais. Auzi na anglais. Wow. Ozo kompande? Mutu soki amipesi kombo wana, soki mutu peut-être a démarrer ndaku na ndenge anglais. Bino bokendo boyo osambisa mutu
ke yo demaraki ndaku nde babenga ndaku na anglais yo ebisa mutu ke no nga kenda samba ko samba mo boye ba l'action vidéo mo boye otangi kombo ya congolais te de otangi ata kombo ya Laki te ya RDC otangi ata kombo ya forêt équatoriale te de otangi kombo ya mutu moko boye amsuti ya kokufa oyaka Kinshasa te emso otangi ka kombo ya Yodi Yamba moto ana faux chanteur même mutu moko bwa mimbimisi na ngande Yodi ahe pas porter plainte de o senti pena que non ndenge wera zalaka na musicien mo bapesa kombo J3 Yodi Yamba moto tout ça so na bi Yodi Yamba moto faux griffe ale yo musicien na ya apporter mutu plainte au monde arata ba tu va critiquer Yodi tout monde n'a jamais J3 ya ka apporter ba tu plainte donc ezana bande ko mususu bazane mitema mabe ba ta la vitesse il fallait azanango donc eza zela vitesse il fallait azanango succès fallait azanango beauté fallait azanango taille olympique il fallait azanango lokieto afali ndengeza basi nyoso tu ya RDC moimana ya Afrique façon balingana bango afali jalousie mutema mabe banda ku fallait azanango babiloko alikolo to lobate ofali azanango jet privé to babiloko ase o totanga ti tolemba po bato mususu bazala kaka o biso to leader na biso azalaka na Ferrari yango bobandi kotutwela yango tolo kaka moko na 15 ans siko ofali azosomba ba Bentley ba nini ba Mercedes wana oyo ezalaka ya ba antibal tokomi ti na niveau ya ba chaîne ba télévision efungwami ba chaîne radio efungwami o santé pena ba makambu vitesse fali auti États-Unis kala mingi te kokita na bango basalaki tournée ya ba Zambie mo bamboka ebele bazongi Kinshasa awa fali yango ka lisusu babengisi esuka mopanzi wana bomonaki ba image siko te yango nazoloba botika ngai naloba oui loba lelo koloba botika ngai naloba omoni soko ye na lupangu nyama liboso okuta ezalaka kaka soso ya mboka nde afandaka mingi na lupangu ndeke po mona ye na kati ya lupangu ezalaka mwa pasi mingi de toyebaka kaka na libota moko bakobota biso 10 mais chaque mwana aza na ngenge na ye soso na ndeke baka ndenge moko makolo na mapapu wana ezaka ndenge moko mais soso po apumbu asuka kaka akwei na mabele ndeke sikoyo akokatisa pena longwe Kinshasa ke Brazza ake Cameroun bafali sikoyo baya bandeke bapigeon voyageur ozo comprendre bandeko na ngai soki nzambe apesa yo chance ya kozala na capacité ya ndeke te tikala na kisoso na yo betela biso na bakermese ya bangirengiri babandal banini mwa muke bakomemona ata na bisi oke betela biso ata na Angola oke ata Kenya awa visa mpe ezalaka te bokei nzambe apambola bino na babozwi na bino mais quel plan lelo tokoyeba mukuse shaba ezalaka nani non nayebi ete bon o bolobaka tout le temps mukuse shaba shaba alobi ndenge nini wana fali kaka molai wana eza nzembo yemba makala ava biso tobotama nayebi te soki na bamama oyo ya nzela soki tokotuna bango soki baloba nzembo wana bayebi te seke bakosi mukuse ya shaba alobi ndenge nini wana bango kaka milai ngai moko mukuse eza nzembo yemba makala eza bakri neti ya babil kinto baboka hélicoptère est-ce que eza kri pena ya bil eza bakri ya kala ya kala soki moto abwaki eza bakri oyo akuta mais banzembo eza ebele bademukuse olele quel piana beaucoup plus nga nayebi ke mikolo bokoma ozaza pe na moura de la presse trop mais tango yoki ke bakangi moura de la presse nazalaka na moura te mais nga na sotala ba vidéo na monki boselisa nazalaka na moura te moura to ane agiment te nazalaka na moura te moura ba petit na biso soki aye peut-être oede yo yambi ye ke moura est-ce que makambo zosala eza normal siti na bino na mida Taylor tout ça bozofinga basexe bamama bato na yambi ye mpo na kotuna ye baquestion pourquoi bosala baémission eyekoma na niveau ya ofinga ti basexe bamama bato ki association yango tosali yango euti wapi nga na souffrir na mosala oyo nakokisi so ba 15 ans de souffrance nakoma kaka camarade ya tout le monde mais lelo ntango kaka bakangi moura esalaki yo ndeni bon ngai nayoki bakangi moura aza na parke ya Gombi nasengaki bato botindelanga balien ya baémission ya moura nayoki ata place moura yango
aprononçaka kombo ya mutu te ngana osenga courage ayeba kosamba azala na maîtrise en plus parquet ya Gombe ezalaka soki osambi bien bakite na bango yo eza parquet moko boye te ke bakonfronte yo na plaignant te mbala moko babwaki yo makala moto afundaki akoya il faut prouver na bapreuve parquet ya Gombe ezalaka bongo nga kutu so ofundi nga na parquet ya Gombe na osepela nde yo bayelaka basede nga mpe na bayelanga basede keno otangaki kombo ya fere oui eske oyebi fere nayebi ye te aza portugais moko boye nayokaka na musika natangaki kombo na ye apres bayo tuna otangaki kombo ya mutu boye te nabi oyo bootanga naza artiste musicien oyo nga nayebi nga boosambisa nga na video oyo nga natangaki kombo ya griffe ya elamba tosamba bamoni ke no ken piana mpo na senga na bi oyo amoni ke okombo oyo nga natangaki eza ye aya bafere confronte biso alakisa baidentité oyo passeport na yo abimelaka nango Congo soki DG mebetaka caché na kombo nini soki DG mebetaka caché na kombo oyo nga natangi bokondane nga soki DG mebetaka caché na kombo oyo nga natangi te c'est que ye nde adedommage ngai parce que yo l'excellent ta awa wana conseil opesi mpe mama oleki no mura nga nazoyebisa mais mura samba na oka bien samba azala na maîtrise ozo comprendre maya moto elembisaka safu ezikisaka nango elamba te ozo comprendre maya moto ekolembisa basafu ata 10 mais soki otie elamba wana mpe elembisa yango papa tozela ata 10 ans elembisa yango te elakisi ke maya moto ekokangisa Gloria maya moto ekangisi Ken maya moto ekangisi tout mais eloko eza nango te yo moka samba noka bien mais lelo peut-être ndenge ekomi système ki ba mutu nini yango akangi mukango nango siko akangisi muka toyebi no plaignant siko yo yebi plaignant te ana bi soki muka atanga ekombo ya mutu mpo natali bamission na ye azoloba kaka soki bitabe soki nini mukuse shaba siko soki mutu alobi mukuse shaba vraiment eske afingi mutu voilà mais quel pena lelo soso tofani totala biso toyebi ke yo na Karine Mokonzi boyokanaka te mais auti osala video abi ke yo ozala jamais na problème ne ye pas azala jamais na problème na yo olingaka nde odiembela na nsima na ye sikoyo bino pena nayebaka te soki bozalaka mayele soki mpe bozalaki na bino bana moko boye bokolakolaka nde tomonaka bapeti yango bakolakola question oyo ava otuna ifalaki yo mpe osala analyse te ke langage oyo Karine alobi langage au Karine à lobby. Elle détaille très bien. Pas Ken, pas lobby. Non, c'est là. Il faut tout mettre tout. Langage au Karine à lobby. Est-ce que ça n'a émission moi tu as fait là Ken piana? Yo il faut donc sa conscience na yo. Ngana Karine totika là za na problème té. Karine bazala na problème na pacho wala kela bango ke soki vole ane komi lo baya za chef coutumier te to mona pe ba refula bango. Ngala Karine ava ba voyager bibi kapinga yamba e. aloba na la team ya wata Ken piana na pacho refi ba considérer bango neti papier hygiénique siko wana peno yebisanga ke mutabenga lobi valeur na ngeza neti ya papier hygiénique pour yo peut-être banda ko démarrer déjà non zela yo pena bon na habité peut-être chez bino kola na emso ba papier hygiénique ezalaka te est-ce que papier hygiénique mutako bossa na papier hygiénique zela peut-être emso chez bino na habité peut-être emso ndenge mosaka lobaka gabana kola na système ya toilette soki ande nini emso pe yo pe na gabana boa quartier moko na habité soki yo pe ozaka na système yana na habité mais côté là déjà mutu oyo azolo baba ozana même valeur na papier hygiénique papa après mutu abongo lobake non ngana mutu ana totika là ozana problème te mais yo benga mutu ana papier hygiénique wana eza ba bêtise Karine akola na la samba tanke ba shege ya la samba bano bazo bazembi pena ya bala ba masa so ba shege ya ba koma ufanda mingi na somba zikidati wana penande mibali ya Karine ba deveja Karine donc bambote na bango place baza na somba zikida ba saki ya madeso wana nde bo memaresala nga biezaka ba condition physique malgré Karine mwasi na bino akenda poto mais bino pe bo forcer ka musala ki porteur mais histoire change raté bino boyebi nzoto na libosoka ya batu nyonso bazowela wana donc ozo comprendre osekini na seki bayebi nzoto na koleka siko Karine ba shege te Karine siko ba première mibali neza ba porteur asomba zikida bango nde ba shege bazalaka na la samba nde ba première mibali ya Karine Mokonzi donc Karine era raisonnaka bato ba déverger ya liboso donc et ça la ke souci makasi po bato wana
batikala na vika yo mema madesu na somba zigida mais eza nango vie Karine ata bato abongo nde ba deveja yo eza nango mokili kaka zwango ka normal peut-être un jour soko boti mwana peut-être mundela o deveja yo zwaka chance wana te po yo bashege wana o ba deveja yo bazala pe ba porter na somba zigida eza ka makambu ya vie wana eza ka ba conseil gratuit o ngana opesa eza nango na ndenga mabete ozo comprendre donc mutu na mutu azana makambu na ya kutana nango na vie. Mais Lelo a décidé que a senga ba tout pardon tika ne ki me problème na mutu te. Yo seul. A senga ba pardon na ba tout o ba yebi kazara na rankin na bon. Ya zo senga ba tout pardon mais azo lo batte leader wa zala tinda finga batu. Donc il faut lo ba abana na ko lo ba. Oui, a signaler na mokili ke no. Ngai makambu nyonso na zala ki loba wa ezalaki ya msusu eritenda zala tindanga. Wana tondimie. Un exemple nga pesi exemple na sens nini na sens ke batu fe il faut ba comprendre loko moko ba héritier ya batu pe balata ba beri ya pamba omoni ngai nga na koloba ngo clair nga koloba ngo clair omoni batu msusu ba dembela ndeko na biso artiste o na otanga kombote ya bova basepelaka c'est mieux biso to soni saka bango po baliaka leader na bango bambongo mipanzi akeni wana kuti fo kangisa na okendo démarrer bango balinga guerre ezala tandis que guerre o bango baluka kake fali asala na soi disant bova na bango guerre ko sale matei tala siko ba monique non fali aleki biso na capacité fali akomi world fali akomi musika bazwi mwana batu innocent zalaki mwana respect batindiki ye bamona babi eka fali atikeli biso tika to tindika te innocent to lati seber innocent kenda bando manke fali kasi bopesi pe innocent ngo pe balupe mbati siko na minute ekomi soki basite fali olie basite siko orchestre na bino ekomi bato bakomi osite pe innocent orchestre moko répéta na bovante olie basite yango bato bakomi osite na bango innocent kozala soki bayebaki ya mso 30 000 personnes na minute oyo bakomi oyebe ya mso 150 000 personnes na bozoba na bino mais bokomi effacé bopesi mwana moko amukie pouvoir à l'occasion de rien bozotinda ye amanke bato est-ce que carrière ya innocent ezala na avenir lelo kosala no makelele ozomanke fali wana manka bayaya oyo yakuta barespecte po wera azalaka na mauvais souvenir ya fali te vie madilu atikala kokufa jamais na mauvais souvenir ya fali Baki Kester, Pepe Kale, tout le monde, Kofi Olomide, bazata na vidéo moko te fali ya mankaba, papa Wemba. Siko tala fali génération ba vie o yakutaki amankata moko te. Yosko innocent okutino batu ba mela na bango bangi na bango ebele. Yo zano mwana malamu. Vertige ya bangi na bango balobi no. Yo langwaka na place na biso kende bando manke fali. Mais le s'il faut au PC peut-être innocent conseil en tant que grand frère conseil au PC. Bon, nga conseil na PC innocent za garçon mo na lingake makasi nga susi na ngezali azongisa image wana ya respect. Innocent ndenga za na tikala bima jamais na ba nzembo mo bo soit ayemba ki bêtise soit yafinga ki batu nde innocent yebana. Innocent sali ba parcours na ye azanga na âge nini 7 ans ou bien 8 ans 10 ans. Na âge na mukusu tant gagnant na concours à Vodacom. C'est que azali pe mukusu ka. Donc c'est quoi côté âge ni? Lelo ana ba 22 ans. Ba 22 ans. Asia boti. Azwa pe basi. Mais ala basi. A comment ça peut passer? Maintenant a boti ndelo. Nana conseil à pesa muta azwa de abasité na âge wana. Vraiment en tout cas désolé. Pour mutu po bando zo basi il faut que ça t'a 27 ans. Mais yo pesa témoignage à comment linga pe basi. Ah il faut vérifier quoi. Innocent zo moi si na force nini innocent ça la moi c'est pour ana mwana muke force ngwe uta wapi innocent zo la moi. Na si il faut to vérifier total na so eza solo. Ça reste à vérifier mais les en tout cas prince Yaweli na peso bambote Adel Djoko bagou danger mon vieux Luzo Mbata. C'est Apolli Lumumba RDC Monde. Vient nga Gauthier mascotte. Donc batutu bolanda ki biso vraiment. Merci. Merci vraiment Ken Pana plutôt pas. Un grand merci aussi à Coco Loma Lumière d'Allemagne.
na bosanité F Sarkozy lokolo sapato nzambe dada olongo na Suisse wala ngana benga maman sociale. Un grand merci aussi à mon ami Megra Mangwana, fils de l'homme na bosanité Gloire Ngafula ne tombera jamais Gloire Ngafula. Et puis à Nadine Kila na Bruxelles wana babi madame Azam encore Nadine Kila moi c'est Pembe. Et puis na bosanité yangai famille Bota Kevin Chimpi Davina Zola vraiment baza tellement ébélé. Un grand merci na bateau ba disposer vraiment temps na bango pour Rolanda biso bo hésiter te ko partager vraiment vidéo partager vidéo ba commentaire na minute to besoin. Merci aussi na sima caméra na rabongo na Junior Nio le mikolo azo nio la image. Merci aussi à la famille Gossip mon bimba to monani bongo au prochain numéro.